Chef de l'État aza au four et au moulin. Félix Tshisekedi, Fatshi Tshibanga, Fatshi Tshibanga, ozosentir que moto aza na volonté ya kosunga mboka oyo, mais les chefs ne travaillent. Makasi. Il est d'abord coincé, rien à voir avec les FCC. Bato bazo coincé Félix Tshisekedi, c'est son cabinet. Félix Tshisekedi est entouré des gens qui sont faibles, des amateurs dans la politique, les gens qui ne sont pas machiavéliques, les gens qui ne sont pas politiques. Ah oui, merci na bandeko nyonso bozotala biso partout à travers le monde. Babi Tindika Tindika avec Yannick Stopira. Toujours toza na mpona koinformer bino, mpona kopesa bino masolo tu eza koleka na mboka. Boyebi ke RDC eza mboka moko bandeko makambo elekaka ebele. Bandeko batala biso partout. Mikolo nazolinga trop bandeko na biso ya baprovince, po province nde mikolo bazobenganga trop, bazokoma. Toyebi te, peut-être d'ici là mwa tour na Lubumbashi mpe ekosalama vite fait. Tokoma wana mo baémission na bandeko ya Lubumbashi po tozonga, tokota mpe bagoma. Makambo ebele ebele eza na kati. Merci na bino bandeko ya Bukavu mpe bokomelaki nga na bawhatsapp. En tout cas merci nde botalaka toujours émission ya Yannick Stopira. Merci Emi Kaimbe na Londres, merci Arife Kisombe, merci Papi Keli. Actualité tili biso toluka lisusu ndeko Timothée Lenoir, tosolani masolo ebele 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 ebele. Toza déjà na ye na plateau. Mbote ndeko Timothée Lenoir. Mbote ndeko Stopira, une fois de plus merci pour l'invitation. Tolamuki, Nzambe alamusi biso, semaine ebandi, toza kaka na mois ya janvier. Et merci pour l'invitation. Yo oyebi principe, mituna ya yo, biyano ya ngai. Je suis très flatté, tu as fait un effort ya kokata pongi. Nayebi ke makambo elobama lelo awa, bato mingi bakobeta mabaku, surtout bata poto. Po bata poto vraiment, Stopira, émission nasali yango exclusivité mpona korépondre bata poto. Donc kokata eloko te, tielanga bango. Namoni ngai na bango tobetana, tolumbana sola nzoto kala. Sikoyo tozozongela bitumba Timothée Lenoir na bana poto. On va voir qui va gagner. Yo obeta bato poto nini? Tandis yo bitumba no eza awa, bato poto baza kuna, bazotala biso, babasama mibele. Yo obeta bao par rapport à te, mpo bato poto baya makasi, badonneur de leçon. Kotinda mbongo na Western batindaka te, mais bilaka tomesala déjà na bapromesse ya Bible oyo toza nango fidèle, tozozela. Alors toza na besoin bapromesse ya bato poto te. Et quand on fait la politique ici, c'est pas pour plaire aux gens. Quand on fait la politique, politique eza monde ya calcul, eza monde ya réflexion, eza monde ya badonnées. Il faut koyeba komaîtrise yango. Bato mingi bakenda mpe poto, Stopi, oyebi ke batanga na bango mpe te, bato mingi bakendaka poto mpona kimario. Tiana se tokenda no makambo eza te na politique. Ndeko Timothée Lenoir, tozonga no masolo eza ebele. Bandeko ya bozocritiquer, problème nini wana? Ke na base ya ntongo, base ya UDPS wana, osalanga commentaire, toso nasali commentaire ekemba mabe. Botalaka baimage nde bandeko wana mpe balobaki. Tozoki so ndeko Timothée Lenoir, bino problème eza nini na bandeko ya poto? Mpo mingi baya mwa balakisi expérience mwa bazosala na présidence yango, ekomi kopesa no mwa jalousie wana. Bino mpe bokende poto, bosala mwa quelque temps mpo boyebi mpo mwa masolo emata. GMK akenda poto apprendre, asali makambo ya communication, azongi, asali télé 50. Yo mpe so omoni mwa te, kende obakisi so masolo ezali politique. Il y a un vrai mwana poto, ça c'est vrai. Jean-Marie Kassamba kenda poto, il a bien maîtrisé la communication. Yango oyo asala télé 50, chaîne ya impact mpe ya idéologie. Il y a aussi Zakari Bababaso oyo akenda mpe poto, asali kuna dans la communication. Lelo oyo Lingala Facile, le plus grand nini oyo eza dans Nzambe ya magazine nyonso, Direct TV, eza chaîne oyo eza très suivi. Ozwi lisusu kulutu na nga, qu'on a grandi ensemble na Golf, président Gabriel Chabani Record, qui maîtrise très bien la communication. Aujourd'hui le Congo Web eza moko ya bachaîne, il faut même pas en parler. Naza na problème na bata poto te. Problème eza ya bata poto kotanga, kovanda na poto, Stopi, eza synonyme ya kotanga te. Po mingi bakendaka poto ezala mpona shekula, mpona kimario. Ok, makambo wana nyonso ekufa. Lelo ekomi makambo badiplôme. Alors biso politique tozosala na Congo, bango bafandi kuna na Belgique, na France, na États-Unis. Alors bobima, bobima libanda, bobuka, bobenga na Félix. Yo ya obuka te, Kamerhe aza rwandais, Kabila aza rwandais. Yo yaka oloba ngo wana Kisasa te. Yo ovandi kuna na poto, bana no bazolia na compte ya social, bazotanga na compte ya social. Ata lelo olie pa ou avenir ya bana eza assuré. Ozotinda biso na mboka oyo démocratie eza même pas respecté. On va se mettre à balancer certaines vérités à la télé, po ntango bakokanga mutu ale, bana na nga batelengani, Mike Mokeba yo aya na boloko. Famille ya Rossy nani lelo abeta so lisolo ya Rossy? Je sais même pas mwana Rossy soki azotanga. Bana Mike nani, Mike nani, Mokebai, bana Mike bakati classe. Nazwaki information moko sisiki, bandeko mosusu batindaki Mokebai mbongo na ndenge sisi. Bamisu batindaka, bayedaka bato ndenge sisi bazali. Bao bayedaka, ça va, mais nous avons pas stopika. Tozosala politique, biso bato tozali awa, tozomaîtrise baréalité na badonnées. Chef de l'État azomene baaction ya bien. Chef de l'État aza au four et au moulin. Félix Tshisekedi, Fatshi Tshibanga, Fatshi Tshibanga, ozosentir ke moto aza na volonté ya kosunga mboka oyo, mais les chefs ne travaillent. Makasi. Il est d'abord coincé, rien à voir avec les FCC. Bato bazo coincé Félix Tshisekedi, c'est son cabinet. Félix Tshisekedi est entouré des gens qui sont faibles, des amateurs dans la politique, les gens qui ne sont pas machiavéliques, les gens qui ne sont pas politiques. Le chef de l'État, il se retrouve singa na kingo. Ça veut dire biso toza baanalyste politique indépendant. Ntango tozotala lisano yango na mosika, tozocomprendre ke choix eza te. Faut kaka tokɔta na kati ya terrain yango, totia mokonzi ya mboka poids. Alors baconseiller wana bazozwaka basalaire na bajive bazwi, bakomi déjà badadi, bapartenaire ya baéglise, baza koembrouiller bato makambo ya kifiançailles, bavandaka ya kimia na chance bapesi bango. Tozonga sikoyo par rapport à ndeko Timothée Lenoir. Ndeko Timothée Lenoir azopeba te. Chaque jour baémission na TV, baradio, koloba, kobunda, kobunda ere mpo kozwa mingi. Ekoma ministre mosusu azokomela na Facebook ya nakomeli excellence nde nini, silence. Ayokani mpe liso te depuis akendaki ti olo répondre nga te. Awa mpe visibilité trop, ere mpo kozwa masolo ezala mpe kanda ozalaka na bato. Évidemment. D'abord, moi-même, je suis un homme de la communication. La politique en Afrique, particulièrement en République démocratique du Congo, c'est la com. Quand tu maîtrises pas la com, eza mobulu. Mingi babwekisa bino lelo bajournaliste, lelo baa na fonction te. Bakota ndako, hein. Tellement sans sa reconnaissance eza te, moya bengisa yo ata ya pamba, moya bengo ata bonjour eza te. Tokoma mona bango kaka na matanga, bakoma bato kobatama batama na ndako. Ça veut dire que le pouvoir, ça vient, ça part. C'est un principe nde Nzambe asali mokili. Kozwa pouvoir elobi te kokoma ovaa na lola. Mpo ata nakomi lelo mandataire public, nakomi lelo ministre, nakotikala kaka Timothée le Noir. Et puis elengi ya eloko yango, ndenge nakoyoka yango, nakozala na besoin ya continuité. Alors na kati ya esprit ya continuité, je dois me vendre, je dois me tailler sur mesure. Bato baotaille nga sur mesure eza nani? Eza bino presse, la communication, parce que nga aza analyste politique. Soki omoni politicien azoyeba valeur ya journaliste te, aza politicien ya foin foin. Ndeko Timothée Lenoir, tomoni mokonzi ya mboka akitaki kotala bapolisier bazwaki, bazokaki na Unikin. En plus mpe akitaki ntina famille wana policier nakufaki, avisitaki mwasi ya policier wana na bana na ye. Acte wana eleki na Unikin, policier akufi. Komona mpe lisusu ndenge mokonzi ya mboka asali geste wana, koloba nini par rapport à ça? Bon, écoute, Félix Tshisekedi, c'est quelqu'un de grand cœur, hein. Félix Tshisekedi aza na système ya jeki zengi, hein. Félix Tshisekedi aza na système ya yuma, or que yuma nde moto abeta yanke. Ça, ce sont des œuvres purement humanitaires, ce sont des œuvres purement sociales, c'est bien. Mais seulement, pardon, quand les chefs de l'État azokendaka kotala bapolicier bongo, koassister bango, eza bien, mais c'est aussi une manière ya koaffaiblir bagénéraux, parce que bagénéraux bao baza bacommandant d'élite, bacommandant baza sur terrain, bayebaka quelles sont les lignes de conduite faut kopesa na baélément, parce que basoda mingi bakufi na nini, na campus, c'est parce que baordre bazwaki ezalaki ya bien te. De la manière bazalaki coaché na niveau ya IP King, ezalaki na amateurisme makasi. Lelo bambila bakufi, parce que moi, j'ai beaucoup du respect, Stopira, mpona basoda, mpona bapolicier. Nalobaki 2020 oyo, nga moko kutu nakomi président ya syndicat ya bapolicier, syndicat ya banani, ya basoda. Ça veut dire que na bando olandela makambo na bango ya baprime, makambo na bango ya baration, makambo na bango ya badotation et tout et tout. Naza na dossier nalakisaki yo semaine passée, dossier avec le ministre Sylvain Mutombo, oyo aza allié ya UDPS, oyo akangisi un lieutenant colonel. Aza ministre délégué ya défense. Ministre délégué ya défense, aza délégué ya défense, ça veut dire qu'il dépend directement de la personne qui est la première institution, le chef de l'État. Mais lelo ministre Sylvain Mutombo, tu t'imagines, akekangisa un lieutenant colonel likolo ya makambo ya baterrain. Aussi longtemps cours d'ordre militaire eza, papa général Monkutu aza wana, un homme de droit, un magistrat militaire expérimenté. Pourquoi na mboka baza korespecte basoda te, bao korespecte bapolicier te? Fonctionnaire kutu na personnel médical, enseignant na mboka kutu ntina kwani bazala na ntina na bango te. Mais ne fût-ce que to respecte ata basoda na bafonctionnaire, po basoda na bamilitaire na bapolicier plutôt, parce que bango nde bato bazobatela biso. E nayebi soki likolo ya dossier ya lieutenant colonel Charles ya Katumba, oyo aza ti lelo na DEMIAP, ça fait 40 jours aujourd'hui. Nazobeta sete, 40 jours aujourd'hui aza ya kokangama na DEMIAP sur ordre ferme ya ministre Sylvain Mutombo, oyo papa alobaki le peuple d'abord. Et puis le ministre Sylvain Mutombo akomi kose permettre kotinda bato basalanga filature na remarquable. Wana ya solo, wana oza preuve, confirmation, mpo baolanda mpe bayebi ozoloba. Stopira, nakomi bato bakomosalanga filature, bato bakomosalanga bamenace. Ministre atindeli nga maloba pa une personne interposée: boyebisa ye, ata azoloba na nkombo ya Kamerhe, nakolakisa eke nga na ya ministre. Oh. Nayebaka te ke na kati ya CACH baza na problème na Kamerhe. Donc Sylvain Mutombo lelo, il veut se comparer à Kamerhe. Je suis venu informer le ministre délégué à la défense Sylvain Mutombo: si tu veux faire la guerre à Timothée Lenoir, tu trouveras Vital Kamerhe devant toi, autrement dit Vitalo. Et on verra Yona Vitalo qui est fort. Comment se fait-il? Moi, j'ai défendu un lieutenant-colonel de la police. Stopira oyo basoda nde bazonyokama na mboko. Bana bango bazotanga te, salaire eza médiocre. Kei na kanko koloka lofungola. Kotomboka mpe mikolo na 24 baketi na Palais du Peuple koluka mama Janine Mabunda. Basi ya basoda lelo bazosouffrir, basi ya basoda, avenir eza te, commerce eza te, mibali bazwaka prime te, bazwaka ration te, bazwaka dotation te. Avenir ya bana soda lelo, ya basi ya basoda, eza sans avenir. Bana basoda bakoma bashege, basi ya basoda bakomi bandumba mpo pasi, nzala eleki. Moi, je suis en train de défendre un lieutenant colonel, officier supérieur ya la police nationale congolaise, Charles Yakatumba, oyo apimeli ministre Sylvain Mutombo terrain. Tu t'imagines que le ministre est allé plus loin, akoki komela Canal Kin, chaîne ya Jean-Pierre Bemba, akomeli Canal Kin mokanda officiel pour dire que journaliste wana ayambaki Timothée Lenoir, na kokangisa ye, et puis Timothée Lenoir wana, boyebisa ye na kolakisa ye. Tu vois dans quel pays on est? Or, quand on fait des débats politiques, quand on fait des analyses politiques, stopika, soki ngai na accusé yo, constitution epesi yo droit de réponse. Ye aza ministre lokola mwasi. Koto ye kotindi bube baproche no bacommunicateur baya kodémentir, balasa bapreuve. Ye aza ministre, c'est supposé qu'il a un cabinet. Il peut envoyer un de ses conseillers, un de ses secrétaires, un de son assistant, son parsec, aye kodéfendre image ya autorité na ye. Comment aujourd'hui Sylvain Mutombo oyo azali abundi na Kitambo, biso bana Kitambo te, il faut yebisa ye nga mpe na mwana Kitambo, navandaka na Kitambo. Sylvain Mutombo, na ozela yo. Aza quand même mokonzi, okoki kos'attaquer na ye directement boye te. Stopira, j'étais candidat sénateur na kati ya CENI, bayebi nga. Ça veut dire na mboka mpe bayebi nga. Omonaka nga toujours, nga naza polyvalent, naza na petit peuple, naza na bato nyonso, naza na bashege, naza na miyibi, naza mpe na baautorité. Ki autorité ya nini? Ki autorité ya nini? Comment ça, yo ministre, okokokangisa moto? Aussi longtemps il y a une procédure qu'il faudra respecter. Un lieutenant colonel qui est en train de souffrir à la demi-yape, azolia te, eloko te, AVC komobeta ye. Soki lieutenant colonel wana asalaki preuve ya nini, ya insubordination vis-à-vis ya yo ministre, okosala nini? Okotinda ye na cour d'ordre militaire pa général Mokutu, na auditorat général kuna, bakosambisa ye. Comment ça, yo moko ministre ya défense, opesi ordre na demi-yape, bakangi motu 40 jours? Félix Tshisekedi, ntango akomi chef de l'État, alobi naza contre baarrestation nyonso arbitraire ya demi-yape, ya ANR, service spéciaux. Alobi nalingi homme fort te. Félix Tshisekedi abeti yango se te, nalingi homme fort na Congo te. Homme fort na Congo eza mibeko. Alors tout respecter mibeko. Ce n'est pas un tout petit ministre comme Sylvain Mutombo qui va me faire peur. Na petit ministre eza ministre. Ndeko Timothée Lenoir, nazalaki jour wana, namoni cortège de place tozalaki, na place tozalaki wa tovandaki, ezalaki mwa aza mokonzi monene. Stopira, ngai na nkoi, ngai naza nkoi. Biso obundi mpo na mboka oyo. Lelo ti tozodéfendre chef de l'État, tozwi combien? Tozalaka no butu na moi ti Kabila akei, Félix ye oyo tovote akomi chef de l'État. Yo ozalaka nanga butu na moi, nalie déjà mbongo nani? Ya motu te. Je suis en train de me battre. Ole ya kolozi. Ah, te, mbongo alala banaliaka, mbongo alala banaliaka neti mikolo na olia mbongo ya Vitalo, na olia mbongo ya Vitalo. Pourquoi? Parce que ngai Timothée le Noir efika na mouvement politique nanga Tous pour une République nouvelle, to s'est décidé to soutenir Vital Kamerhe comme étant leader politique. C'est comme la Bible dit, les fers aiguisent les fers, libende sudaka libende. Nga nakoti makambo ya UNC te. Je ne suis pas de l'UNC, je ne suis pas porte-parole de l'UNC, mais idéologie ya Vital. Nazo soutenir idéologie ya Vitalo. Donc, c'est une façon de dire, Stopira, bana poto to se comprenaka. Bino bato botanga na Goma, na Bukavu, na Lubumbashi, d'une manière générale botala nga na Tunisie, partout, na Canada, na Kenya, na Gabon. Aujourd'hui, je suis en menace de mort, je suis en danger parce que le ministre de la Défense, Sylvain Mutombo, a s'est décidé à causer du tort parce que j'ai défendu un lieutenant-colonel de la police qui s'est fait arrêter arbitrairement jusqu'aujourd'hui, 40e jour, aza na demi. Aussi longtemps le chef de l'État abeti sete sur l'état des droits. Mais l'informé ministre Sylvain Mutombo na bimelo na chambre. Il faut tuna André Kimbuta, tuna Francis Kalombo, tuna pasteur Godin Poy, qui est Timothée Lenoir, na bimela yo na chambre. Ovai na mwasi na chambre, nga na bimeli yo. En tout cas, tozala ndeko Timothée Lenoir, mais tozonga masolo kaka ya le 16, le 17, le 16 ou le 17. Bandeko alamuka babi fo bafrapper, bakita na terrain. Est ce que ntango kokita na terrain eza déjà makambo tovanda no makambo nano eki ya mboka normal ke bandeko balia makambo ebele, mais Lamuka mpe kote oyo no, il faut bafrapper? Et nyonso wana eza mpe kaka normal. Ça fait partie d'un cadre de combat politique. Parce que n'oublie pas, Stopira, nous sommes dans une république démocratique. Démocratie, il faut ça. Les principes de la démocratie doivent primer, doivent s'imposer. Ça veut dire aujourd'hui, quand on parle du pouvoir, on doit d'office aussi parler de l'opposition. Et quand on parle de l'opposition, d'office, bato incarner l'opposition, c'est Lamuka. Je n'ai jamais été de Lamuka, mais j'ai toujours soutenu la démarche de Lamuka. Je pense que la constitution epesi bango droit bainformer baautorité, baza na droit kosala marche à une seule condition, ezala marche moko pacifique. Donc j'encourage la démarche de Lamuka, basala marche na bango, qu'il n'y ait pas de casse, parce que déjà toani eloko te. So tokei so na bakasi kobuka kotumba, ça veut dire baperdre ezaka ya biso. Et je saisis l'opportunité pour formuler mes vœux les meilleurs à Martin Fayulu. Martin Fayulu m'a dit que j'appelle à tonton Martin, et mes vœux les meilleurs à Adolphe Mozito que j'appelle papa Adolphe. Omoni ke nazalaka nanga partout, ocomprendre? Est ce que Yango bato bayebaka position no te. Ere moko Richard Muyej, ere moko Vitalo, ere moko koti boye Faci, ere moko kala mpi to okoma mpe moto ajama ya Kabunda. Timothée na moto ajama Kabunda. Oyi ke Jama Kabunda auti Rwanda, ti lelo azoloba te. Il faut ayebisa biso akutana ye na nani, basololaki nini. Po jusque là na biso baindépendant oyo tozosoutenir chef de l'État Fatshi Tshibanga, tozozela matinée politique ya nini ya UDPS. Et j'apprends par des sources sûres, chef de l'État ata Augustin Kabuya ayambaka liso te. Ça veut dire que Félix, c'est quelqu'un d'un gros cœur. So omoni moto ya motema monene akangi kanda, c'est que réellement babêtise eleki. Nous attendons déjà Marc Kabund. Il était en mission au Rwanda, a expliqué biso akutana ye na nani, basololaki nini, balakisaki ye nini, amonaki nini. C'est ce que nous attendons. Donc le problème est que on soutient l'UDPS et tout, et on soutient plutôt le président Félix Tshisekedi. Timothée Lenoir elengi na ngai, parce que je suis un vrai analyste indépendant. Aujourd'hui, ma manière de faire, ma manière de communiquer, lelo ekomi courant. Nazokotisa yango idéologie na kati ya bato. Ça veut dire kokozala mpe moto akabila, osali mpe eloko ya bien ndeti Muyej, tobeteli yo maboko. Aujourd'hui, nous avons le comité de gestion ya FPI avec Patrice Kitebi. Taki oliaki ti baimage na ngai na RTNC, voisin na ngai esenga bi mais topika na landi ndeko Timothée Lenoir, donc alie kuna bien na FPI. Non, en fait, j'étais invité par le comité de gestion ya FPI, le DG Patrice Kitebi, na nani, na DGA na ye Kasembe, ils m'ont invité. Pourquoi? Parce que je suis toujours évolution ya FPI de près. Alors, bah, c'est lancé na kati, ya bazosala quatre bateaux. Ba bateau ya monene wana, chaque bateau ekokomema ata 6 à 7 barges. Ça veut dire qu'aujourd'hui, évacuation ya baproduit ya première nécessité et que comme de plus en plus facile. Il y a un comité de gestion ya FPI ebengisa ye nga na vivre yango à live, de la manière que quand j'ai fait mes analyses, nayeba kosala baanalyse avec des éléments. Et j'ai vu que sur quatre bateaux, mibale déjà ebandi. Je crois d'ici ce week-end déjà, au plus tard semaine prochaine, mibale wana ezozala go. Essai nango esama na nzela mai, nga mpe na kozala na vivre essai nango, natambola nao na ebale, nabela mpe bilima ya moi ya mai, mwa connexion esalama. Je soutiens le comité de gestion à FPI parce que gestion na bango eza bonne. Je soutiens le comité de gestion ya Sonas avec Lucien Ekofo. Lucien Ekofo alingaka batanga kombo na TVT, natangi yango na nko. Pourquoi? Parce que aujourd'hui la Sonas avec les sinistrés, avec banini oyo ba indemnité kilométrique, au salaire, au ba prime, au ba soins médicaux, la Sonas aujourd'hui avec Lucien Ekofo et son adjoint, toute l'équipe, ça veut dire bravo. Stopira, on doit être rationnel et conséquent. Nous voulons des sociétés publiques avec un comité de gestion costaud où ils ont soutenir non seulement la politique du chef d'État, mais où ils ont accompagner la République. Ils ont la SNEL, Régie des eaux, na OCC, il faut balongola bango. OCC alesi biso biloko epola na bona na Kala te mokonzi ya mboka banégocie mpona makambo bamandataire ezosila. Makambo bamandataire ezosila, mais faut faire attention, Stopira, parce que il y a aussi des fils maison, tout comme eza na bato oyo baza lelo oyo basali mosala na bango bien, ezosengaka continuité ezala mpona faire sans commentaire, sans flatterie. Eza lokola na FPI, le comité Kitebi, au contraire kutu bato ndeti bakitebi, bato lokola balicien Ekofo, tous ces mandataires publics oyo bavandisi basonas, ba FPI, il faut kotinda bango na barégie des eaux, na baSNEL, esika basociété eza na baproblème, batia expérience na bango sur table et permettre basociété wana ya catégorie A esala nini, evimba, ezongela nini niveau nango ezalaki. Donc félicitations na chef d'État. Finalement, ils se sont mis d'accord na FCC, na CACH mpona makambo ya mandataire public. Nous attendons makambo ya mandataire public. Je t'informe aussi que finalement chef de l'État a eu décision ferme, aza koréaménager mpe cabinet na ye. Décision ya misato, réaménagement technique ezosalama mpe na gouvernement ti tosisa février. Gouvernement, il faut change jamais parce qu'incompétence eza visible, baministre ebele bazokoka te. Alors politique ya Félix Tshisekedi ezotambola un peu, ezoboite, ça veut dire qu'il faut changer et voilà. Wana okemali me mpo toshite me tozonga affaire ya balkanisation. Mokonzi ya mboka na conseil des ministres euti koleka vendredi abi ye lokola aza na pouvoir, balkanisation kotikala jamais kosalama na Congo. Ekomaki nzembo partout yango na yango. Non mais écoute, Félix Tshisekedi a dit ça à l'Est et je suis prêt à mourir pour na kimia eza na Est. Il faut okota na esprit na ye, il faut comprendre l'esprit de son message. Aujourd'hui, nani, comment on appelle, nasali émission na bato ebele, même epa na yo natindika, natali bato bafingi nga: ozosoutenir Kamerhe aza rwandais, Kabila rwandais, o Ruberwa rwandais. Tu sais que Mobutu a travaillé avec les Rwandais. Le premier directeur de cabinet ya maréchal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga ezalaki nani? Bisengimana, les Rwandais. Mais vu que leadership ya Mobutu ezalaki makasi, le Rwandais ne pouvait pas babota courage bakata Kivu. Eza impossible. Politique eza monde ya épreuve de force. Soki oza faible, bakopiétiner yo. Comme Mobutu est parti, gestion na biso, leadership na biso, Zaïre ekokoma RDC ezalaki faible. Paul Kagame n'a fait que se saisir de l'opportunité. Aujourd'hui, Kamere qui soit rwandais, Kamere qui soit burundais, Kamere qui soit ougandais, la question sur la nationalité dans le 21e siècle, au 3e millénaire, ebetama lisusu te. Kabila était rwandais, il a aidé Kabila. Et Kamere était rwandais, il a aidé Kabila à devenir chef de l'État. Kamere est rwandais, il a aidé Fatshi aujourd'hui, Fatshi est chef de l'État. Badiscours wana kitoko, Fatshi azosala mabo, azokoma, azolobaloba butu na moi oyo, bandeko na ngai UDPS bazobeta maboko. Bayebi moto azoconcevoir yango. Ntango Fatshi aza na calendrier moko diplomatique costaud, c'est parce qu'il y a un directeur de cabinet qui est réfléchi, qui maîtrise la donne. Toi, tu penses que si Kamere était animé de mauvaise foi, akolinga kocoacher moto na ndenge mabe? Aujourd'hui, biso nyonso tozopesa chance na Félix Poane parce que directeur de cabinet oyo aza moto ya cabinet azosala nini? Aza koencadrer bien. Kamere a été invité, ake répondre na fête. Bangombe oyo bino boboyaki ya Rwanda, atindi biso bangombe, bangombe empoisonné, mais sont les mêmes ngombe que Kamere azongisi na Rwanda, parce que c'est la même race. Sikoyo kolesa plus de 300 familles oyo Kamere alesi na Mwanda, bobetela yango lisolo te. Bozobetaka lisolo ya Kamere ke non, oyo akendaki fête ya Kabara evendeni ti boyebisa Kamere avapesa mama Amida biza, asenga permission, ti boyebisa vakende réunion ya UNC, asenga permission. Stopira, on doit réfléchir. C'est pas question de flatterie, c'est un faux débat. Tosunga mboka ekende avec des grandes questions, il faut traiter des grandes matières. Tokomaka o Stopira abalani na nani, o Moïse Mbi abalaka te mpo na nini, o Mike Mokeba boyaki nani, soki Mike Kalamba abetaki nani mwasi na ye, o kuna Kofi Didiston akomi. Donc, tout ça, c'est vraiment la bassesse. Donc olobeli mot très important, ndeko Timothée Lenoir. Mwa eloko wana, c'est comme si mwa discussion ya makasi epai na biso Bacongolais. Tokomokende na suka mpo toshite. Eza question mpe ya suka mpo tosisa déjà. Moto azolingaka eloko eza oyo koapporter na rien, alanda yango, ayoka suki yango ezani loka. Par exemple, ozwi masolo ezoleko ya frère Mike na mwasi na ye, boye soki boye, basalaki boye, tokoti somaka bapasteur Moïse Mbiye. Donc distraction na distraction. Nani, comment on appelle, Stopira, Moïse Mbiye abala, abala te, teli nani, impact nango nini na Congo? Kozala mpe célibataire eza mpe interdit te na Bible. Mais juste écoutez, célibataire ou pas célibataire, par rapport à baurgence toza nango na mboka, on en a rien à foutre de Moïse Katumbi. Soki Moïse Mbiye, Moïse Mbiye abala, abala te, toyebi baappartement ni aza nango, toyebi vie na ye ndenge azomene. Pourquoi les Congolais ont la spécialité de juger les gens? Oh, soki mpe Mike Kalambai abetaka soki Peniel, soki ne, tu vois que ce sont des histoires à to ndenge oyebi nga navandi kaka. Moïse Mbiye abalaka te, combien de pasteurs badivorce awa? Yebisanga pasteur nini na Congo, soki baza 5, nayebi te, oyo baza sérieux, oyo ezaki baza sérieux. En eux, on voit l'esprit de l'Éternel. Tokokoya tobuki mabolongo, atie loboko, ils sont même pas à 5. Est-ce qu'aujourd'hui na mboka tokovanda tobeta masolo ya Mike, soki Mike Kalambai, nayoki kuna lisusu Michel Bakenda, mutu na ngai natutelaka tolo, salelanga bolamu, Nzambe alola asalelanga bolamu. Nayoki Michel Bakenda ye mpe akomobwaka lisusu Abed Ashur, akomobwaka lisusu Eric Mandala. Nazo comprendre te bachrétien nayo aloba makambo balobaka te na micro. Donc voilà, donc on comprend sikoyo elenge ya République démocratique yango wana. Les gens sont dans des futilités. Nayebi si oyo eza lokola kobotama mongala. So obotami mongala, okowumela na mokili po elenge ya vie ezali. Eza lokola botama Kongolo, omona buzoba ndenge ekenyaka na mboka momi tieke ya kokóma Félix Tshisekedi chef de l'État, apesa mama Denise mwa biza litama awa, ye mpe alekisi. Mwana Nsemi kuna abimi ye président de la République. Mais elengi nango yango wana, mwana Nsemi ye wana président de la République. Ozomona ke Fatshi aza tellement na grandeur d'esprit qu'akipe même pas makambo ya mwana Nsemi. Quand tu entres dans le monde des esprits, tu comprendras pourquoi mwana Nsemi a fait ça. Nazo répéter bino phrase moko: ce que mwana Nsemi a fait, c'est pour sécuriser le pouvoir de Félix. Bopesanga raison un jour, po Congolais apesaka raison na retard, kofinga na bato poto mbala moko avant. Mais pour réfléchir, les gens réfléchissent moins. Bato bakoya koréfléchir, ekomi trop tard. Donc voilà, elenge ya Congo yango wana. Le plus important, mboka ekende liboso. Le plus important, nous attendons des nouveaux mandataires, nous attendons les nouveaux bureaux de la Cour constitutionnelle, parce que j'aurais appris que le président Luamba ya Cour constitutionnelle, il est gravement malade. Et puis aujourd'hui, ezosengaki président Félix Tshisekedi, Fatshi Jibanga. Alakisa jibanga na ye na niveau ya Cour constitutionnelle. Il faut changer le bureau de la Cour constitutionnelle. Pourquoi? Parce que à l'époque, il y a eu le professeur Banyaku et le professeur Jean-Louis Essambo qui ont démissionné parce qu'ils n'ont pas été d'accord par rapport au fonctionnement ya Kabila. Et j'espère que Félix Tshisekedi sera reconnaissant vis-à-vis de ces gens-là, de la manière que, comment on appelle, a renouvelé le bureau ya Cour constitutionnelle. Parce qu'il n'y a que la Cour constitutionnelle, politiquement parlant, constitutionnellement parlant, qui peut sécuriser le pouvoir de Félix Tshisekedi. Ce ne sont pas tous ces accords de blablabla. Parce qu'il faut respecter les textes et les lois. Et tout passe par la Cour constitutionnelle. Aujourd'hui, chef de l'État soki a réaménagé bureau la Cour constitutionnelle. Atie bato qu'il faut, surtout bato ba démissionner pour l'honneur de la République. Je pense que la République est un décollage. En tout cas, merci ezalaki parole ya suka mpona Timothée le Noir. Merci vraiment na bandoki botalaka biso na Tindika Tindika. Nayebi te, mwa dédicace yo ano politicien système ya ndule. Te, politicien système andule te. Je suis le seul politicien apesa bato mabanga. Évidemment, toza na janvier, toza na bameilleurs vœux, meilleurs vœux ya José Ndundu Bononge. Papa José Ndundu et Timothée le Noir prépare quelque chose ekekomona azalaka sous sans position. Timothée le Noir avec Ada Bombole prépare quelque chose. Omoni ke nayaka mwana bapapa. Donc félicitations au patron de tous les gouverneurs de la République démocratique du Congo. Il y a qu'un seul, le papa chrétien Richard Muyej Mangez. Lualaba marche erataka te, plein succès à Vitalo. Oyebi ke po nandimi kotambola na Vitalo, namemi ngambo. Donc félicitations à Vital Kamerhe. Elengi nango so baofinga yo, un homme de un homme petit, so baofinga te, musicien, so baofinga te, baotonga yo te, seke eloko ya nzoto esalaka te. Ndeti ngai nabika émission, ntango bato poto baota baofinga nga makasi, oke elengi na nga mpona na nga na maboka Vierge Maria to ofingi nga. Donc dédicace spéciale à Vital Kamerhe et Vitalo, plein succès pour la UNC, plein succès pour les accords ya CACH na FCC. Nous attendons qu'il y ait des nouveaux mandataires, un réaménagement au niveau du gouvernement, parce que l'incompétence est au rendez-vous, et surtout un réaménagement total na cabinet ya chef d'État. Poto boyi mutu avandaka 30 asali 30 ans na poto maa na molimo akasonda po Kamerhe babetaki ye kake epa moto awuti poto 30 ans mazaka na makila akasonda. Ça veut dire c'est dangereux. Bongo moto mosusu na cabinet akuti kokufa na poto, apeka église wana, eza kaka UDPS. Eh papa, oyo eza bitumba mibale te. Bitumba mibale ezala na ndenge ya butu, na ndenge ya moi. Yo ozosakala esika lococo ezobima, toyebani bilongi, toyebani motema te. Kamerhe passé 2 nuits na médecin de nuit. Pourquoi? Parce qu'il s'est fait attaquer par bandeko na biso. Pourquoi? Parce que les gens sont animés de mauvaise foi. Mais le plus important, plein succès, réussite totale na chef de l'État Félix Tshisekedi et félicitations ou encore plein succès na bandeko ya Lamuka na marche na bango eleka bien. Toza na besoin ya kimia, kopanza te, kobuka te et toutes les bonnes choses bango balingaka na bango balingaka nga te. Merci beaucoup. Ezalaki ndeko Timothée Lenoir. Bosabonner toujours na chaîne na biso. Mbala nsima, ciao.